Mbote, mbote mingi na balandi na biso bozolanda biso bisika bozwami partout dans le monde. Oyo ezali chaîne na biso tolobeleka, Les Amoureux de Dieu TV. Eza chaîne moko Mama Sephora du Ciel depuis Europe. Ye nde azali kopréparer bana na Nzambe sur repentance. Ye nde azali koteya bana na Nzambe mpo na royaume de ciel, kokota bokonzi ya likolo. Mama Sephora du Ciel depuis Europe. Aujourd'hui, je suis dans la commune de Kimbanseke, quartier Salongo, sur avenue Wunga. Awa toye na Wunga, bipai wapi komona couple moko bacriminel bakoteli bango vers 1h30. En tout cas, epesi pasi mingi. Jeune couple, bacriminel bakoteli bango, epesi pasi mingi. Yango wana caméra na biso ya Les Amoureux de Dieu TV ekitaki na Kimbanseke, avenue Wunga, mpona kotala baimage. Tokoyoka papa na mama bakoloba, bakobeta lisolo ndenge bacriminel bakotelaki bango na kati ya ndako. Tokokende na caméra na biso ya Les Amoureux de Dieu TV, totala mama, papa bakoloba, bakobeta lisolo ndenge epasaki. Merci, merci na balandi na biso nyonso. Tokomi vraiment bisika bacriminel bakotelaki jeune couple, mama, papa. Tokomi bisika yango na Wunga. Tokoyoka mama koloba. Merci, merci na balandi na biso nyonso. Mama yeyo, mama azwaki mpenza menace na butu vers ba 1 heure ke bacriminel. Mama, ezalaki vers ba heure nini bacriminel bakotaki? 1h48, ba 1h48 ezalaki menace. Nde ntango bakoti, basotaki mur. Après kosote mur, nde bayaki kobuka biso place oyo. Papa amonaki menace elekai makasi. Papa nde afungolaki porte, nde bakotaki, basalaki oyo basengaki, bazwaki oyo bazwaki. En tout cas, na menace makasi. Tokoki kokota, tofanda, tosolola yango dans na calme nyonso, ndenge bacriminel bakotaki. Tofanda, tosolola yango na calme nyonso, mama na biso. Merci. Ya kofanda na ndako, toza na mama na biso. Mama aza mopanzi na nga awa. Tokoka mama na biso akoloba, akoexpliquer biso vraiment ndenge elekaki na ndenge bacriminel bakotelaki mama na biso. Toza na mama na biso awa. Mbote, mama. Mbote. Mama, nkombo nani? Nkombo na nga Mama Rose. Nazalaki mpenza menace na bacriminel vers 1h48. Tolalaki na libota mobimba, tosentir kaka bazoningisela biso porte ya portail, babongisa biso portail. Barésister, bakoki te, basote mur, basote biso mur, bandi komenacer biso na porte ya ndako, bandi kobuka, bandi kobuka. Papa amoni menace elekaki, nde abimaki na solo, afungoli porte ya ndako. Bacriminel bakotelaki biso, bazalaki misato, sans compter baoyo bapanzaki panzaki, bazalaki trois. Nde ntango bakoti, bandi komenacer biso mbongo. Eti toza na mbongo te, bake epa mwana mbongo. Mwana bi papa biso asalaka te, ma biso adébrouillaka mwa moke moke, toliaka, mais mbongo eza te. Bobimisa bongo, bobimisa bongo. Tozalaki menace, bazalaki bien armé na minduki, babomi bilongi na bango, bakangi bilongi na bango. Nde sikoyo ntango bakoti wana, baketi na bakati ya bachambre, baketi na bacuisine, na bachambre ya bana, ti mpe totiaka bamai. Bakoti, babeti: "Papa, bimisa mbongo. Soki mbongo eza, toboma bino, toboma mwana mobali na mwasi, toboma na misu na bino." Bazwi jeune fille na nga, bakangi ye ntina libanda, batanzi ye libanda, babi tozoboma ye. Naza na mbongo te, papa asalaka te, nga mpe nadébrouillaka mpo matebele mwa ndunda. Naza na eloko te, botika bana, botika mwana. Bazwika mwana mwasi, botika mwana, botika mwana. Bamosusu bazalaki libanda, moko oyo alingi asala mwana mabe, moko ta moko akoti kaka, babi: "Ah, botika, botika, botika." Ta batiki mwana, babi bokota. Ta tokoti no, babimi, bando beta babale, ta ta ta, bazobeta babale. Basoda traite bazozongisa mpe oyo ya bango, bazobeta, bazo avance, bazobeta, bazo avance. Tokomi ba 2h30. Nango namoni sikoyo basoda na biso ya tresse baye ba bavoisine oyo bolamusa bango, baya tosolola. Ngai bi te, 2h30 nakokoka te, naza nano na kati émotion, nano na kati émotion, nakokoka te. Baya 6 heures, 2h30 ko bango bakei. Oyo baza ya biso mo ya tresse baya na 6 heures. Nde bayaki na 6 heures, bafilmaki, bazwaki baimage, bainterroger ngai: bazwi nini? Nde nayebisi bango: bazwi boye, bazwi boye, bazwi boye. Tozalaki na mbongo ya malongo ya koservir bango te. Oyo bamonaki yango, bazwaki nyonso ya mariage na nga, balongoli, bazwi nyonso ezalaki nini, bazwi, bavérifier na baportemonnaie ya mike mike ezalaki, bazwi. Papa, nakomisi kaka Nzambe. Papa aza en vie, nga aza en vie, bana baza en vie. Napesi kaka Nzambe merci. Mais papa Félix ate na so likambo oyo traite wana, kimia te, tozolala te, ozolala, ozobanga, okoki kodébrouiller, totia marchandise, odébrouiller, bakoya kokota. Soki eloko ya mokie mpo baya, so oza eloko ya monene, bango bakoya kokotela yo. Donc viale yo tokozala na mbongo te. Bible elobi na biso: or et l'argent appartient à l'Éternel. Faut tozala béni, bangi tozala béni te. Tozala béni, baye. Toza na vie ya pauvre, ndako ya ngaro, eloko te, bakoya te. Toza ndako ya monene, ndako ndenge eza monene ya na mbongo te. Papa, ndako ya kala, ndako papa tokongo kala, toza na mbongo te. Bakoti, batala finance ya ndako, eloko eza te. Papa na ngai, mpo na ye yango wana. Papa na so posaki biso likambo na 13, tolembi, toza baactivité ebele, mais biloko bango bazoya nango, société na biso baza na biloko ya moto te. Oyo bazoya nango biloko ya makasi, biso baza biloko ya makasi te. Wana ya biso boye baproche bango eza te, bango eza ya makasi, babeti bu kuna ta babeta ya bango, ya biso traite eyokana ya pete bo toyoka makasi. Nde baye koavancer na ntango moko eza na makungu na 13, babeli wa miyibi, bacriminel bazwi, babomi deux jeunes garçon na makungu na 13, bomi deux jeunes garçon na matanga. Moko azalaki chauffeur, moko azalaki chargeur. Banda kobongisa motuka na bango mpo babongama 3 heures ebeni, babima base bandunda, bakitaka bagambela na route ya Sekomaf. Babi nde bobeli biso boye, boza nango ta ta, bakufi sur place. Toza awa, toza na deuil na 13 na makungu, bacriminel. Balandi na biso, baabonnés na biso, bos'abonner na chaîne na biso tolobelaka Les Amoureux de Dieu TV. Oyo ezali chaîne moko Mama Sephora du ciel de près Europe, ye nde azali kopréparer bana na Nzambe mpona royaume des cieux. Mama Sephora ateyaka sur repentance. Papa Félix Antoine Tshisekedi, oyoki vraiment communiqué. En tout cas 13 awa moye te, bacriminel bazali kokota ya kosakana te. Na butu ya lelo bakoti même na six parcelle oyo, badégâts basali, kozwa bambongo, kozwa biloko ya bato, koboma. Papa Félix, tala likambo oyo na 13. En tout cas bana 13 bazali kolala te, baza kolala te. Kimbanteke bazolala te, kimi eza te na kati ya Kimbanteke awa. Papa Félix, tala likambo oyo, bato bazolala te, motu moye azala bien eza te. So moto azamona ndako ya bien, bacriminel baye kokota. Mama na biso Rose, ndenge bacriminel bakotaki, bazwi biloko nini? Bazwi mbongo, bazwi telefone, bazwi combien de telefone ndenge bakotaki awa? Merci mama. Bazwi 4 telefone, bazwi mbongo oyo ezalaki, bazwa, bazwi mbongo, bazwi na alliance oyo ya mariage. Batuni papa, papa ye ebunga, nde bazwi ya ngai. Oh vraiment, yoka, batuni ti alliance ya papa, bazwi alliance ya mama, batuni susu alliance ya papa wapi. Bazwi mbongo, bazwi 4 telefoni, bazwi alliance ya mama, baye kotuna alliance ya papa. Tala likambo ya somo boye. Vraiment tokosuka wapi na mboka na biso? Crime ya boye ya makasi boye ezali kosalama na Kimbanteke na Salongo awa. En tout cas eza mpasi. Bakonzi na biso, botala likambo oyo, crime eleki ya makasi ya makasi. Tokofanda so na mapangu na biso te, tokende kofutela na banga mpo baya kokotela biso te. Papa na biso Antoine Tshisekedi, papa Félix, tala likambo oyo, tofutela na banga so mwa ndako ya bien boye, baye kokota, baluka misolo, baluka batelefoni. Donc en tout cas tolembi, tolembi, tolembi vraiment. Baabonnés na biso, bos'abonner na chaîne na biso oyo Les Amoureux de TV, bopartager bavideo na biso oyo partout, bopartager, bos'abonner na baabonnés na biso. Mama na biso, bacriminel bakoti vers 1 heure, après ti babima, babimaki ba heure nini nde basali événement na bango? Basali. Bakokosala parcours ya ba 50 minutes, 45 minutes ya 50 minutes oyo tomataki na menace, menace. Papa, naza tozangaki kimia. Papa, leka boye, komeka te, couche. Papa, sala boye. Donc ti sikoyo tokende vers 15 heures. Mais boza na sous-ciat awa. Koyoka mama alobi sous-ciat eza mpe kaka pembeni na bango, mais ezosenga barenforcer babiloko mosusu mpo bango bazwa na biloko ya makasi. Mama na biso akoloba. Mama, loba na caméra na biso. Merci mama. Nazoloba boye: papa Félix, yokanga, yoka biso pepe tozolela mingi, yoka pepe congolais azolela mingi. Papa na ngai Félix, yokeli biso mawa. Biso awa bacriminels bazokota, bazwa na minduki ya makasi. Toza basous-ciat awa ebele na 13, ata 7, 8, 8 sous-ciat oyo eza na entourage na biso eza nango. Mais biloko bango bazoya nango, bacriminels, na biloko eza basous-ciat eza ndenge moko te. Bango bazoya bien armé, biloko ya makasi. Bango biloko bazobeta, soki sous-ciat ebeti, ya biso ezopese te, bango ezopese. Bango baapproche, bango ezozala te, babeta kaka mosika mpona kokimisa kaka bango, bakima mpo mabe ya na kati ya foyer te. Mais baza biloko ya makasi te. Basous-ciat oyo eza awa, borenforcer biloko ya makasi na basous-ciat oyo eza na 13 na Kimbanseke, mpo so bango bakoti na biso mpe bakoti, bayeba kodéfendre. Mais no défendre te, pourquoi? Mpo biloko ya makasi mpenza, makasi eza te. Bazwa biloko ya makasi, ntango bapie biso, bazobima, bazobeta biloko ya makasi. Basoda ya 13 bazozongisa, mais bongo ezopese po bazoya nango eza ya makasi. Yango wana papa, bosunga peuple congolais, tozosouffrir. Kimbanseke na 13, papa, tolali te de 1h48 à 2h moins, tolali te. Ntango wunga, ntango kumbi ezoya, ntango basoda kumbi bazoya, déjà événement esi esalamaki, esili. Bango ti bavansaki, bango to baye bakuti biso, déjà événement esi esalami. Papa, bosunga biso, bosunga biso. Papa Félix, sunga peuple congolais. 13 Kimbanseke, tozolala te. Zala na ngare, so oza na ndako ya monene, bakokota, mais mbongo eza te. So ozango te, babomi. Tozopema te, papa. Balandi na biso, boyoki nde mama na biso alobi sous-ciat eza kaka pembeni. Basous-ciat eza ebele, eza nango ebele, mais baza na biloko ya makasi te. Bacriminels bazokotela bango na ndako, baza na biloko ya makasi, ya makasi koleka oyo baza na basous-ciat. Biloko ya makasi baza nango, donc bango bazobeta. Donc ya bango ya basous-ciat ezopese te, ya bacriminels nde ezopese makasi, bazotindika, bazobeta. Papa Félix, talela so likambo oyo ezoleka na 13. Crime eleki makasi, crime eleki. Mama oti koloba malamu awa, bomoni na baimage ndenge kutu babengi basoudeurs, bazosouder porte ya ndako, bazosouder porte ya fenêtre, bazosouder porte ya lopangu. Bomoni na baimage ndenge basoudeurs bazosouder mpo bacriminels bakotaki vraiment, babukaki. Donc bazwi batelefoni, bazwi mbongo esengelaki bazwa, bazwi nde basali mission na bango, babimi, bake. Mais sous-ciat eza quelque part, basous-ciat eza quelque part ya koto, bazwi moya kokóma sur le terrain na ndako, bazosala crime te. Mpo na nini? Baza na biloko ya makasi te. Mais bacriminels nde baza na babiloko ya makasi, bazotindika, bazobeta bango, bazangi moya koya mpo babiloko ya makasi eza bango te. Bango kuna bazobeta kaka na mosika. Baoyo bayaki, bacriminels oyo bayaki awa, baza na biloko ya makasi, bazolelisa, bazobeta. Donc ti basali mission na bango ti na suka, babimi mpe bake à l'aise. Ata au secours mo eya te, intervention mo eya te ke na jeep bakanga meme bango, mpo basous-ciat na biso biloko ya makasi eza te. Bacriminels na biloko na bango, basous-ciat na biso eloko ya makasi eza te. En tout cas, baabonnés na biso, bos'abonner na chaîne na biso ya Les Amoureux de Dieu TV, bopartager bavidéo na biso. Na Kinshasa awa, vraiment tolembi bacrime, tolembi, tolembi. Papa Félix Tshisekedi, botelela biso likambo oyo, surtout tozobeta sete na 13 awa. Na 13 na Kimbateke na Wunga, donc zingazinga koto crime ezosalama ya makasi, kopiller bato biloko ya butiki, kopiller bato ya baalimentation, bambongo. Donc bato bazokima mapango na bango mpona crime, bakoki kofutela quelque part po crime eleki makasi na commune na biso ya Kimbateke. Donc crime eleki. Papa Antoine Tshisekedi, tela biso likambo, renforcer basous-chefs na biso, biloko ya makasi, donc mpo bosunga peuple. Crime eleki vraiment makasi mingi na mboka na biso ya Kinshasa. Mama na biso, ntango bacriminels bakotaki, bazalaki na tenue nini? Balataki tenue nini na mitu? Bazalaki na chapeau? Balataki tenue nini? Bacriminels bakotaki, bazalaki combien? Balataki batenue nini? Nayoki bazalaki misato na kati, na libanda bapanzaki baagent mosusu, na kati bakotaki misato. Tenue balataki, papa da akoki koyeba mwa tenue wana moke. Balataki tenue nini, papa ya kolo? Tenue balataki, tenue nini? Papa na biso, tolingi toyeba bacriminels ere bakotaki, balataki tenue nini? Oyo bakotaki nango, bazalaki na tenue nini? Bazalaki na tenue ya FARDC, bazalaki na tenue ya FARDC. FARDC, bon, na se balati tenue ya FARDC, likolo mosusu balati bacagoule ebomi bango elongi na elamba moko lokola bilamba na bango ya milai, lokola neti oyo ezalaka mpona imperméable, bazipi nzoto, mais na se bazalaki na tenue ya FARDC. Papa, boyoki ndenge papa alobi, bazalaki na tenue ya FARDC, babombi nzoto na bango, babombi na bilongi, mais bazalaki na tenue ya FARDC, babombaki bilongi na bango ndenge basali mission na bango. Après ti mission esili, babimi. Donc bo renforcer basous-chefs na biso, eza koto na biloko ya makasi. Donc bango baza na biloko ya makasi oyo baza kobeta masasi, mais ya biso basous-chefs ya koto, biloko ya makasi eza te. Bolandi papa ndenge alobi, ndenge bayaki, bamibombi vraiment nzoto, bamonana te, bacriminels oyo bakotaki awa. Papa Félix, tala biso likambo oyo ya Wunga, ya Kimbanteke, ndenge crime eleki makasi, bato bazali kokima bamapangu na bango, bakofutela hier mpona kokima. Crime eleki makasi, bacriminels bazokota chaque semaine, bazokotela bato ya bandako chaque jour, bazokota na babutiki, bazokota na bamaison d'habillement, bazokota bamaison commerciale, na bandako. En tout cas, papa Félix Tshisekedi, donc crime eleki awa na commune na biso ya Kimbanteke, crime eleki. Tala likambo oyo malamu malamu. Baforcer portail, bakoki mpenza te, baescalader mur, bakoti na kati ya lopango, nde babuki cadenas ezalaki na kati ya lopango, babi siko komenacer porte ya ndako. Lokola porte ya ndako mpe ezalaki mwa makasi, babandi kokata sikoyo baantivol ya fenêtre, baantivol bakati ya fenêtre, bakati kati yango, bapanzi bavitre. Bon, ntango bapanzi bavitre wana, ngai nazalaki na couloir, namonaki bachoquer makasi, vraiment attaque elekaki makasi. Nabimi na salon nga moko na ye, na bisi bango na bino botika kobuka, nafungola kaka porte. Nafungoli porte, nde bango bakoti. Donc so nafungolaki porte te, donc balingaki babuka mpenza bamurs ya ndako, basala mpenza baévénement ya makasi, basala événement ya makasi. Donc nafungoli ndako, nde bakoti. Bakoti mpenza, bazalaki misato, bazalaki misato bien armé, na arme moko mpenza, arme lourde mpenza. Nde babandi kotalisa nga mondoki wana: "Bimisa mbongo." Ah, nga nalobi nga naza na mbongo te. "Obimisa mbongo." Nga naza na mbongo te, nasalaka lisusu te, eloko moko te nazosala. Mwa na liboso kaka natekaka mwa babiloko ya mike, basavon, babiscuit na bajus oyo ya kaka ya ba 500 oyo, soki 2 3 paquet. Naza na eloko te. Nayebisi bango babi okota na ndako, boluka eloko bino bomoni bokoki kozwa, bozwa. Bakoti na bachambre nyonso, bakoti na bachambre ya biso baparents, bakoti bachambre ya bana, bakoti partout, bapanzi partout partout. Donc oyo esengelaki ke bazwa ya mpona bango, bazwi. Bazwi biso batelefone, 4 telefone Android ya biso na ya bana, bazwi yango nyonso tu, nde bake nango. Bazwi mpe na alliance ya mama, bazwi alliance. Batuni ya papa lokola oyo yango ezalaka lisusu te, bazwi na baalliance, bake nango. Alors ntango moninga moko toza na ye voisin azalaki na numero ya sous-ciat, abengi bango, abengi ya biso sous-ciat ya oyo ya 13, baza na Kumbi, nde babandaki komata mpo basala intervention. Mais babandi kobeta mpe babale na mosika. Bango mpe ntango bayoki ndenge wana, mpe bango mpe barépliquer, mais baarme oyo ya bango ezalaki lourd koleka. Mais oyo ya sous-ciat ezalaki kobeta ezalaki lourd. Babeti mpenza babale, babale ebetami ti bapanzani ndenge bakei, baavance, baavance. Nde toyoka liboso kuna mpe esika moko bato bazalaki soki mpe na matanga, babeti deux personnes masasi, bakufi. Donc toyoki kaka bongo, kaka na 13, kaka na Njili. Donc bakonzi basunga biso vraiment. En tout cas, quartier oyo tovandi, commune oyo, vraiment tozoyeba te. Soki olali, ntongo etani, okumisi Nzambe, tozoyeba place ya kokende te. Biso tozosala lisusu te. Mwa kikuku oyo totonga mpo tobomba ata nzoto na bana, mais tozoyeba place ya kokende te. Tokokende wapi? Soki bolali, ntongo etani, bokumisi Nzambe, mpo okoyoka kaka bolali kuna masasi ezobeta, boyoka kaka o kuna bakotaki, kuna babomaki, kuna basali boye. Vraiment bakonzi, vraiment bakonzi na biso bosunga biso na côté wana mpenza ya sécurité. Insécurité ekomi makasi, insécurité ekomi makasi. Bazwi biso oyo basengaki kozwa nyonso. Nde tozali boye, tovandi na biso kaka, toyebi eloko tosala te. Nde tobandi ya vie te, tokomisi kaka Nzambe mpo ke nous sommes en vie. Pema kaka nde eleki mbongo, pema nde eleki nyonso. Yango tokomisi kaka Nzambe. Awa vraiment tokomi na suka émission na biso. Babone na biso, balandi na biso, boyoki nde papa na biso ndenge auti koloba ke bakonzi ya mboka kote ezango basous-ciat ebele, borenforcer babiloko mosusu ya makasi na basous-ciat na biso. Eza koto mpo bacriminel bazoya na babiloko ya makasi, mais basous-ciat na biso baza na babiloko ya makasi. Ndenge bacriminel bazoya nango, ya bango eza makasi te. Borenforcer babiloko mosusu na basous-ciat na biso oyo ezwami koto, borenforcer biloko na basous-ciat na biso. Bon, mama na biso Rose, mama Sephora depuis Europe azali kotala yo. Mama Sephora apesaki yo message moko. Soki ozali kose souvenir lisusu na message oyo mama Sephora apesaki yo mikolo elekaki. Sephora du ciel apesaki nga message, mais message yango sikoyo mpenza na motu ezozonga te. Na makambo nauti nango, naza mpenza troublé, naza mpe agité. Soki navandi, nakoki koraisonner sur message yango, nde nakose rappeler na message yango lisusu. Oui, balandi na biso, mama na biso Rose alobi mama Sephora du ciel depuis Europe apesaki ye message, mais tala kaka auti na baémotion ya bacriminel oyo bakoteli bango. Soki afandi kimia, akoraisonner message wana. Abisi oui, mama Sephora apesaki ye message, nde akoloba message wana. Bon, toza na papa na biso Odon Bamundele. Tokomi na suka émission na biso. Oza liloba suka ya koloba? Babone na biso bazotala yo, na bakonzi ya mboka bazotala yo. Nasengi kaka na bakonzi ya mboka barenforcer sécurité ya mboka. Toto mpenza toza na insécurité makasi, barenforcer sécurité. Insécurité eleki mingi, chaque jour bazokota, chaque jour bazoboma. Donc na baviol, bamakambo ebele ebele vraiment ezosalama kote oyo, eza mpasi. Bakonzi batika biso boye te, basunga biso vraiment, mpo population ezolela kote oyo na 13 Kimbanseke. Population ezolela mingi mpona bacriminalité wana. Merci. Merci, merci. Tokomi na suka émission na biso tolobelaka, Les Amoureux de Dieu TV. Tokomi vraiment na suka émission na biso. Nzambe alola apambola biso, Nzambe alola mpenza abomba couple Odon Bamundele elongo na bana na bango. Ya Sephora, ya Caleb, Nzambe ya lola vraiment abomba bango, abundela bango bitumba oyo po te babima balongi. Napesi ba mbote ebele na mama Sephora du ciel depuis Europe. Napesi ba mbote ebele na famille Mingata nionso, ba mbote ebele. Nzambe ya lola abomba biso. Tomonani lisusu na chaine na biso Les Amoureux de Dieu TV.